Ah oui, au côté na Wenge musique à 4x4. Voilà. Au banda na Wenge maison mère té. Te na banda na Wenge maison mère té, Wenge maison mère tant ezo salama ngana zaki wana. Wenge maison mère et salami yo za déjà na kata Wenge. Naza na kata. Nano amboshaki yo na kata groupe ya Wenge 4x4. 4x4 moto azorangai les jours ngana kotaga moto azorangai ya matanga podium ezaki roi de la forêt. Roi de la forêt. Tant mutake Ça va, ok. Bon, mais c'est la moitié, ma beaucoup de l'esprit bien. Petit chocolat, j'ai confiance. Ouais, de la jambe. On a l'équipement et un mouvement. Quand on me bat, tu n'as pas vu. Vous allez voir chocolat. Aimer l'alliance de Mingongo. On a petit frère. Voilà, c'est la calambe que vous êtes tenu par moi qui défend le mouvement. Voilà, c'est ce qu'on a fait. Je vois mes collègues aussi à mon mouvement. Ce qui fait à l'élu, à Pessi Emelia souligné. Voilà, calculé là. Mama, mama, bomanga motema na yo lokola bake, la tangana loketo lokola petire, papa nazongisi matondo epara yo mama. Vembe, mama, vembe, mama, bomanga motema na yo lokola bake, la tangana loketo lokola petire ya, papa nazongisi matondo epara yo mama. Tanzania na Kenya, te kisa mwana mosika, ke abeli liboma, bakanie la chane nako, abeli liboma, jene pena, au Kadasan, bana nini wakile, salama baye, mata ayo bachaka misote, zali motote. Mata oyo basaka misote zali masote. Zame mama bombonga motema na yo lokola bake katanga na loketo lokola pesire ya. Alors Bomoniawa, c'est le dernier fils né quoi dans notre mouvement. Comme on a eu Ferre. Maintenant on a pas qu'on a Ferre. Après dislocation, il y a Wenge 4x4, au Tikali na JBT. Bon, après dislocation, tant que vous avez déjà na Wenge, on a déjà tendance à aller côté de la forêt. Bon, tant que Wenge Kabwani, c'est normal que nous allons. Obina landa moto apesa kanga musala ko. Ezaki normal à l'époque ezaki bongo donc fallait que naza la koto yo na mona que non naza beaucoup plus aimé sans koyeba tant mususu likanisi sans koyeba tant mususu batu mususu tozaki ndi bato ndoko sola bente mutu na ndoko koto mingi ezaki le nazaki obligé na Wenge ba génération na biso bayebi rumba des jeunes na autant rumba des jeunes ezala certains jours mo boye kaka na nakolo ba déjà quoi un certain jour mo boye ba soir mo boye o nzamba loba yeke no ko tshafere loboko esali ke no bakutani singa na vie na ngai ntoni na forestière
resté avec un neti batingai ke no matingai na sali na yembi donga za muto mote ke na yakate ke ndinga na testete podium na liboso ya wengo matela nga na matali boso na école mobo na bandal na salongo na mata na salongo après na obeta na kermesse moba moyo après ma bandai wana ko bato wenge bazoki ondeni komona ka muto po podium ma wenge ala blague te fort le bango ko mata podium ma wenge encore à l'époque encore wenge musique à 4x4 danger mystique yote ma pemeni yote ma pemeni JB piano yote ma pemeni Wera à l'époque les arabes ont donc défaté quoi mais kemba rapé pour ba exila bandule mususu penga mona ka mona penda ke no na kemba na niveau au saranate wa ila bulundo moni ndule o to sala o da bulo militaire faut yeba bisika no soko kota kote wana na osa ndenge nini eza bulo militaire parce que so moni lelo boyezo résister ti lelo boye parce que ya bulo moko boye na déjà solide na mutu na très solide au saranate wana ka za formation donc formation et puis c'est normal quoi à l'époque j'étais encore très jeune le nazalaka jeune parmi bayaya on akutaki yo ya ina talenté mais ba pesa ko formation balamo tengai au moins déjà pour bazongai bayoka ngai bayi déjà que non na sala de nazoyemba déjà bien au moins le onyo so basengaka au moins lelo tango na kotaka so na yembi nzembo moko tam su déchant voix fait kaoka parce que nazaki une expérience en force ya rovanda encadrement ya vie on va comprendre encadrement ya vie tsoni tenonde ça parce que bango baza mikolo bayemba avant biso donc baza na encadrement ou encadrement ti fait parce que au moins temps nazaki wana temps nazaki jeune wana temps nazaki bon je suis toujours jeune quoi je suis pas un vieux quand même donc mais ezalaki penda baza na sir na yote bayebi na te parce que ngana zomona ke non ngana ko apporter quelque chose mais bazali na sir na ngate c'est normal et puis faut le temps yo yaki on kuti be melia ba osandela na bango ba manda chanti ba lekali ba pesi lumière ba pesi image moko oyo fallait ko meka ko egala ngo oui on nakutaki déjà ba na tenoris na lobby ba tenoris vient na souverain zalaki déjà nakutaki bemelia bampela bazalaki donc nakuta bango bon nga na mutu asuka nga la dernier fils ya wenge musique mutu clôtira à l'époque quoi moni photo zongisaka bato na mwa temps aire moko boye mpo bato bayebi te bandulo to bandi yango kala pena à l'époque la jeune moko ta azalaki nanu à l'époque Zika wenge maison mère osali combien d'années na kati nasali 6 ans non 7 ans. Ouais, 97, donc tu as jusque 2000, tu as 3 ans, et tu as les 3 ans d'après, ça te fait 6 ans. 6 ans. Mais là, 6 ans, tu as vécu heureux auprès de le roi de la forêt. Non, na vivre ndenge artiste nyonso akoki vivre ndenge na vivaki. C'est-à-dire autant d'opportunité à kosala nzembo. Na opportunité ya kosala nzembo soto olandi na premier album na biso. Ezaki Christian Mabanga. Il y a un tant que doyen, donc na premier album na biso, na chanze moté. Na premier album na biso Christian Mabanga mda chanze. A chanze moyo yembi vocal. A chanze mbonga na yembi vocal, na premier album. Vocal ngo kutezani. Bo nzembo ngo nazo se souvenir zaki, bolingo tete tumba. Bolingo nanga salaki awaye kwa kenda. Ati kelanga ikombo na ye tete tumba nzembo ngo toyembaka yango wana donc na album ya liboso na biso tosalaka nga natiaka ke bavocal nazalaka na nzembo te elo oni etambolaki te po ke frère avanda bien na maison te bomoni eloko nyonso na débit ebandaka bien nde tolobaka moni toza na vie oyo tozovivre okosala mosala bakoamboshe kote moko ozosala mosala ntina suka mpe kopesa na contre état eza nature ya mokili. Ils ont contre état ou na kuta na ils ont raison mususu na mona ke non c'est initina na lega na TV na loba donc ils ont par rapport à musalate ils ont te bakolo ba ke faire na maison mère azaki sukoyemba te par exemple moi je vais te donner un exemple où yo oza surpris nga na ya kuna place pour répéter na moni moi na ba benga prince aye atali yo alobi d'ailleurs wenge musique à maison mère eza ya roi de la forêt batu mususu so olingi te là-bas. Et ça reçoit le test sur le bilan des c'est bon, au moins tant de banana maison mère, tout ça là, tant de banana maison mère, et ça là, Didier Marcella, Vena Bisso, Adolphe, te belé. Bon, au moins tant de sous prince on le baguiwana. À l'époque, n'inga mando le bawana, ou il est tant sur rôle na ezaki na.
et ça na mutu mususu akoki koya koloba na sentiment mais ayebi ta mususu chemin oyo esika bauti te, c'est normal. Alors wana yo moko ta mususu comprendre elingai koloba nini preuve ane lelo ntango tonomona bamakambo mabongo ebana se répéter parce que ça nature ya mokili. Donc ils attendent au monde et se répéter une fois, il se répéter une seconde fois que le vie place ngai za susuke. Te mais ngai tant que ndena ndo linga musala na ngai na bando mona ekoki quelque soit koloba ta mususu ya garçon na lobi na bando ta la plus musala na ngai na bando mona ngo ezaki importante parce que ndena lobi ka keno na maison mère ba bonheur ezalaki makambo mabe pe ezalaki. Donc tokota na maison mère. Na vandi trop na maison mère. Oyebani na maison mère. Na yeba na maison mère. Okolisi pe musala na maison mère. Na kolisi musala na maison mère. Ouais, qu'on se le dise de toi à moi. Na kolisi musala na maison mère, pe to kolisi maison mère. Ah, bon kolisi maison mère. Et puis Bolongwe, tu n'as pas vu que c'était ingrat de votre part la manière dont Bolongwa. Te, na mona ngo moni destin na ngai zanzambe mutayebaki. Donc eza destin na ngai etanga mai ndenge wana parce que sona longwa lité le lobe ba sens interdit ko gaya oyati. Déjà destin. Eza destin. Est-ce que tu ne pouvais pas quitter gentiment dire mon vieux, Wera, tu es mon vieux, na moni na moi, na koli, na meli biberon, na meli céréales, siko na ngina lia. Na kili. Et salama na orchestre mon côté depuis l'exception. Hein. Non, et salama te puis ezala raté. Donc et salama te mais vraiment ndenga na kendela na loba mabe jamais ya roi de la forêt. Ouais, mabe basi batangio parmi les trois enfants qui sont partis, babi wana a bien éduqué, ya ane kimia yo basi batangio balongoli yokutu. Donc vraiment kokene na ngai na kenda na esprit ya bien parce que na sala ba mauvaise déclaration. Soki na kenda na ndenge ya mabe tongo mona ndenge batebelene balera na TV basala ba mauvaise déclaration contre ba yana bango ba travailler qui mais soki na kotibotu na yangama ye bidema bandaki lelo zambe apamola ye kuwanga pete soki na kotibotu na mopawo mopana didi na del piero lelo zambe apamola ye kuwanga pete soki potibotu na subere ye bidema bandaki lelo zambe apamola ye mama lo sangu anye mawa. Ah bon? Wana bazaba grand frère ya cher de Polo quoi. Ouais. Ah. Soki na kosi botu na yangama. Ye bidema bandaki lelo zambe apamola ye. Soki na kosi botu na mopawa papa na didi na dempero lelo zambe apamola ye ukwanga perete soki posi botu na subere ye bidema bandaki lelo zambe apamola ye mama lo zambo anye c'est vrai balekana batv balobana baradio basolo bakampana les bosse sambela nzambe na yo biso mpe tozosambela kolo yokela bana poto mawa po bozobeleki eleki yeyeye eleki mingi